Toboyi osolisa yo. Toboyi osolisa parce que ozala fia milelo. Fimo alela kaka. Non, je fais lela lela te. Eh, yo ero babengo ya na limete 7e rue na plaza. Et puis banolelanga mbongo ya transport. Wana olelanga mbongo ya transport oboni boye ko. Comment fait-il okoza fia libabe ti na niveau oyo? Eh, ta fille oyo, fia beaufort. Efi azanga 5 dollars ofuta transport. Fi azanga 10 dollars ya osomba whisky atia mesa mela. Quel genre fille oza? Oboni boye ko mama. Na mama ozwa temps mpona otonga nga. Na mama ozwa temps mpona oloba ba n'importe quoi mpona kombo na nga. Chérie donc singa otiaka belo ya bleu. À bientôt. Bozwaka belo ya bleu tina masaka. Mon Dieu, eh, Seigneur Jésus Dieu. Eza koma na Turquie eyaka mpe la bleu devoir. Hein? Yo fo luka ngo makasi. Oluka ngo makasi ya makasi. Fo longwa pa fungu wana otia na motu to okata yango mokonkuku. Na okuta yango na nzela un jour boye na bengi boye yaka. Na kati yango na memi na salon. Badio kabeli. Un bon samedi na kati ya plaza. Plaza na 7e babengi oye to raté. Ero babenga yo. Oluka mboka transport. E ero nazwa 2000 wapi? Siko na bini to esenga mamba 2000 francs te. Esenga pa mamba stress. Stress mpenza ko otemisi taxi ofuti 5 dollars oyo okoka yo olela pa bato olata nini yango olata ezala nini yango makemba e balobi Giovanni Nieng, autrement appelé fille de chance, fille ya likolo kilo te, autrement appelé aussi la sugar. Mikolo babenganga la sugar, bomesana trop. Les amis de Barret, en tout cas je vous love. Nalinga mpe oteleme trop babima kaka, on ne sait jamais. Monarche toujours un.